Attention. Yo ozomona yo kolo ndako oyo. Papa, soki papa aza te, nga nde. Soki papa aza te, yo responsable. Baliesaka yo, oza responsable. Kobotama na yo, nga naza na maternité, ye faut ko respecter. Otie mandefu lokola barabe oyo bayaka kotika babombi na bandako ya bato. Voir motema ya osala bato bolamu, c'est important, c'est vraiment important na biamu, d'accord? Mpo ozala na motema osala bato bolamu. Biso toyambi bango, soko yo toloba okolo ndako da ya ndimi yo, soko oke obenga boni bongo, motema mabe yana oza nango. Ti baza wana, nalotaka mabe ti namona kaka ke non, na kingo baye kofina nga to rêve mwa mabe, omona pagayo na osala ndako. Naosala mbongo tia pamba lipa ata Papa Zali. Sikoyo. Ah, jala mbef oh. Befi nini vraiment? Nazo comprendre te sikoyo elakisi nini. Elakisi moto yo sikoyo tushenga na tulalaka awa. Bayaka nano kosengi, so boyeka lelo bandolala awa. Oui. Bayaka nano basengi, so baaccepte boye na yo kolo ndako. Tika papa loba, yo moto odécider. Oh. Kamaya, oyebi na ozala na nkombo bacamerounais. Obongi ngai, obongi tata mabrokele. Bayaka nanu bosengi, tokoki koya kofanda soki nzela ape boye. Bayamba bato baza bana mike, so bazalaki bana mwa mike, baa na classe te, tokozwa bango, tobokoli bango. Mais tata mokolo abimi na mandefu ya pembe na mama mokolo. Motema mpasi nini oyoka? Te, mama. Biloko oliaka, ndenge oliaka, ozolala ndenge olala, siko motema mpasi nini oyoka? Tokei totiki boni nini? Bongo kokende. Vraiment. Hein? Tata na ngai. Te, tobandaki bien. Tofanda mwa moke, nayebisi sofer. Tofandele lisusu nini te? Ngai naza na mwasi na ngai, aza na baperiode naki ndumba, ngai na yoyamba bino bofanda. Ngai periode ya kindumba ekomi nini? Periode ya balekele. Yo yeba na nganga na Mandosi na lobi ekisimba te, ozoyoka lingala. Yeba na nganga. Ah. Omoni. Tieza. Tieza eh ya tanga. Tina bude. Biso moko. Bona bosala ta maki te, bomateka eza te. Nga nde na bandi mosala na nga boye, mwana azolata bilamba ndambu ndambu, oyebi ide na nga place. Aza mwana alataka kaka. Mona mbala yambo yo mona ke. Ah. Eh, kamara, okay. Yaka, yaka. To acceptaka bango, nga na boyamba te. Yaka. Yo kamala, bino oloba na nga neti nini? Osala no eloko te, mobi eloko bajoue. Oloba eloko te. Alungwa. Kanga monoko. Kenge, oyo nini osali? Nalobi tutelanga tanga uso, otuti mibimanakotiako na ti ndenge nini? Non, eloko osala, otuti mike mike na tie na ti elanga, emoneke esengaka ifo komela mwa bati ya tangawisi. Basala so basali basali. Te, oweli telefone nde eza important. Oyo ngai natili tata osala, ozosala te. Il faut koyebaki eloko ndenge eza wana, il faut kotuta yango, ezala elemba, nazala kozwa difficulté. Kamara, sikoyo ovandeli nini? Baninga eoyo toyoko babimi, bakie koluka yo, bandi telema, mikangi suki, ozomona ke yo star ya quartier. Non, oza mwana mobali. Soki lobi ngai naza te, nde nakosunga leki yo te, kosunga ye, aza leki na yo. Aza leki na nga, aza grande fille. Tala, tianga ya yolanga mai moto. Bonjour, bonjour. Ah, bonjour. Ndenge. Oye. Eh? Kimia. Lekisa mama, lekisa, lekisa. Ma zwa nini okota kuna liboka kota. Oni. Ah, tanga wisi te, mwa malili na. Oh, liboka. Eh, atina cha na ti. Liboka mpe bakoma osala yango ya libende. Ya mike mpe ezali. Ya libende na te. Ya libende. Eza lokola nzungu ya mbodi. Ezalaka lokola nzungu ya mbodi. Omoni ba mama ba. Ezalaka lokola nini? Nzungu ya mbodi. Ya mbodi, eh? Eh. Boni bino ya mandoki. Kimia. Biso kimia te. Kimia eza te. Oui. Biso kimia eza te, tata na ngai, yango amoni tozoyaka molokotano molokotano oyo nde. Kolo lupangu apesa biso préavis ya 6 mois. Eh. 6 mois wana telema apesaka ngo na janvier. Nazoloba na mama na bino, tobanda kose préparer. Ye kaka otemi 6 mois eza nanu ebele. Tant tokoki 2 mois na mosala, bapesi nga suspension. Isali ke na bambriema ya mosala, 6 mois nzoka ekoki. Totikali na garantie ya 2 mois. Pendant 4 mois tofuti eloko te. Garantie esili na 4 mois, 2 mois etikali, tokɔta 6 mois, tokɔti nyongo ya 2 mois. Nde nayo kobenga deux fois mare double. Joyce Gomez ye babengaki deux fois mais double mpo abuta mapasa na ye kobenga ye alobi papa biso na poto soki olingi natya yo na programme ifo obengaka na ebandeli ya mwa mpo na suka sanza natya yo na programme. Nana sukali mpe atiaka ngai na programme bongo atiaka biso na programme oyo abinaka akitisela ya ye wana. Ndenge abina kitisela ya mata, ndenge mpe mama na bino abinisi ngai na lupango wana kitisela ya mata. Ezali nini tata na ngai? Problème oyo eza wana bana na ngai, ngai nayebi te ntango bajoyaka moto eyavi ya 3 mois. Soki ekoki 3 mois babakisaka mposa mibale te. Oui, faut babakisa mibale. Soki mposa mibale eleki babakiseli yo mposa moko. Sika ntango bajoyi biso 6 mois bakobakisela biso nini? Mposa minei lokola nsana moko te. Sika na ebuyema ya pele ya mosala na evolution ya makambo nyonso biso mpe mbongo mpe te tofutaka mbongo tosaleli yango biso garanti babombaka jala mbefu mbefu nini? Sikoyo tosenga nano tolalaka awa. Bayaka nano kosengi boyeka lelo bandolala awa. Oui. Bayaka nano basengi so baaccepte boye na yo kolo ndako. Tika papa loba yo moto odeside ato. Kamara oyebi na ozala na nkombo ba Camerounais. Obongi ngai obongi tata mabrokele. Bayaka nanu bosengi tokoki koya kofanda soki nzela mpe boye. Yo oza moninga na nga, elie yo elie nga, donc tokoli ensemble. Nakolinga te difficulté ekoleli yo anatika yo osundama libala ye tokoli ensemble. Omoni bilamba na minene boye abanda kolata ngo banda lelo te. Ya alataka basopa kudungu bamachwapanga. C'est ça. Yobi bavoma. Bon, awa opesa bana yo kaka. Soyez les bienvenus. Merci. Bokotisa biloko ndambo. Maria kocha biloko. Botiela mai na suko. Ya ken. Kamera tiela mai na suko. Mona mamu mona oyo. Jamba apamba yo. Oh nani? Amen. Eh suka kasi te. Oh ye. Akomi suka ebele boye. Eh, quand même. Eh. Mama tokei, tokenda na biso Eh, likambo te mwana na ngai. Ebongo bundela nani elamba nsima nyonso mokongo. Oyo mindele bazosala. Masuka pembeni na Attention. Attention. Yo ozomona yo kolo ndako oyo. Papa, soki papa aza te nga ndenge. Soki papa aza te yo responsable. Baliesaka oza responsable. Obotama na yo. Nga naza na maternité. Otie mandefu lokola barabe oyo bayaka kotika babombi na bandako ya bato. Yelaka mai ya moto kasi bamela ti bakomela mpe ti. Likambo te azwaka mwa ti ezali lokola namonaki tieza tieza tina bude bona bosala ata maki te bo mateka eza te. Mateka ezali. Mwamba eza mwamba. Wana fo basomba kamara asomba mwamba. Kamara ke osomba mwamba. Est-ce que papa mokolo bongo na mama mokolo bongo bakozanga place? Baa na bana te, baza na famille te, et il faut kaka baya. Donc bokomisi ndako lokola orphelinat, baorphelin na baorpheline, baorpheline boso baorphelinat ya mikolo bongo ezalaka. Et puis nga na oloba, yo ozocontredire nga ya na sens nga na camarade no te. Après papa na ndako wana ezala nga siko papa ko mokolo, donc nga nde na na droit ya kokomande kuna na ndako wana. Yo kotelemela nga te. Oh, nga na oloba état d'âme ya bato boyebi yango te. Bato moko boye baye na bango kaka dans lepamba boye, ni famille ni association moko ya makasi tosala na bango, baya kosenga espace bafanda awa. Bozo accepte bapakosa mpe bandoki baye boale bavia bato ebebi, makambo ya bato ebebi na ndako. Omona vie basalaka bolamu te. So oyebi moto, soit oyebi moto, parce que oyebi te oyo moto ozala lobi. Sikoyo so ezalaki ndeti bango, biso toki osenga mpa bango baboye, elingi esala ndenge. Tozanga yango te. Papa, oza bato onayebi soki biso mpe lelo tokosila mpe toke mpe bato mwa baboyo oyamba biso, yo esalo ndeni. Tokende te. Faut avoir motema ya osala bato bolamu, c'est important, c'est vraiment important na biamu, d'accord? Mpo ozala na motema osala bato malamu. Biso toyambi bango sikoyo, yo loba okolo ndako da ya ndimi, yo sikoyo oke obenga boni bongo motema mabe yana oza nango. Ti baza wana nalotaka mabe ti namona kaka ke nao na kingo baye kofina nga to rêve mwa mabe omona pagayo na osala na ndako na osala mbongo atia pamba lipa ata papa zali. Sikoyo yo motema mpasi nini oyoka moto atonga ndako? Oyebisaka nde baye wana nakolia na bango nyonso ekoni na charge na biso. Eza problème te, Nzambe ayebi oyo nini abongisela biso nde tosuka. Bon, en retour Nzambe nde ayebi. Boni boye kosambisa nga tongo tongo. Donc yo nde oencourage papa mpo ayamba bango wana. Ya moni makambo nyonso naoloba papa otelemela nga kaka. Donc papa otelemela nga, yo ozotelemela nga. Namona kaka réaction mabe. Po nga na bango toza na cope te, toza bandeko te. Oh, na ndani bayamba bato baza baza bana mike soki bazalaki bana mwa mike baa na classe te tokozwa bango tobokoli bango mais tata mokolo abimi na mandefu ya pembe na mama mokolo oh! Motema mpasi nini oyoka? Biloko oliaka ndenge oliaka, ozolala ndenge olalaka, sikoyo motema mpasi nini oyoka? Oza ndoki ya yo. Wana famille te. Oh, mpasi na famille te nini? Oboni boye kotelemisa nga soki oloba na nga makambo oyo. Karen. Oh. Oloba na nga. Karen. Oh. Abano. Yango naloba na ye asimi nzela pakei. Nani? Jeanne. Ngai wana. Ouais bilo. Naza ti kuna na na moko. Bon, eh, tukei. Tutiki bilo. Boni nini? Bongo kokende boye vraiment. Eh? Jeanne. Tata na ngai. Te, tobandaki bien. Tobanda mwa moke nayebisi sofe. Tofandele lisusu nini? Ah. Eh. Biso tosadwaki ndako. Tosadwaki. Jackson azozila nga kuna, Jackson azozila nga ifale tokende tokende na ye mpo amona ndako. Zela nano likambo te, na Jackson azozila yo. Moto biso ye wana. Soki oleki te esala nini? Te, Mandosi oyebi te ke tozokende. Moto oyo ayambaki biso na kuti ebongi toyaka ye tata na ngai. Makambo ya mosala na ye ebongaki. Azongisaki ye na mosala tata. Tozwi ndako na Deono. Na chasse de mouton. Ntango ayebisaki bango. Na chasse de mouton. Oza epai adi mbala moko bajweli ye ndako. Ndako yango mpe ezalaki polele yango wana tozokende tokuti ndako polele. Boza bien te ba. Yo te tongo tongo nazokenda. Makambo nyonso ozongi osina lenga te. Nga na bino ozokende kaka na limete kuna oyoka kaka azalaki kokendaka kolandelaka mosala ntango esili azokende. Bon. Tomonani. Tala mwana oyo bakenda boye te fo tokende tobenga nguluma kamara eza te so kamara ye boyebise tokabwani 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 biso tokebi kotikali na boboto bandosi merci Nzambe apambola yo. Naza na eloko ya kopesa yo te. Ok, bongo sikoyo nini oyo okokopianga vraiment? Non papa, merci parce que omona vie basala mokoka te bolamu po azongisela. Omoni? Omoni? Omoni mwana oyo? Aza mayele koleka tata na ye. Basi bazalaka fiere soki bazochange ndako mais asali ata depense moko te. Mawa. Allez, bokende Bon, bo tokabwani mais. Ah, merci tokabwani. Ezali bongo. Ezali bongo makambo oyo olobi wana. Osala moto bolamu mpo azongisela papa. Nzambe ezalaka te mwa arécompense ata ata kozwa ata mwa mbongo. Nzambe Nzambe ye moko fo akanisa. Ok, ça va Nzambe ye moko akanisa. Ngai omoni tata mokili ezalaka boye. Hmm. Mokili oyo eza mbanga ya taba. Ah. Oyebi lobi te. Bobilari asonyaka relation. Ah. Bon, oyebi lobi te. Oyebi lobi te, c'est ça. Nani akosalisa yango? Ah. Wana Ferre Gola? Oui, bayembi bayemba. Ferre Gola moto ayembaka yango. Ya aza petit ya ga Ferro Makenene. Eh. Ferre Gola. Eh, na ga Ferro Makenene. Eh. Petit na ga. Eh. Ah. Eza lokola ta pitu inunu. Eh. Na tata na faya edasi. Baza bamba na po pitu inunu abali na dini bakemo. Eh. Rafael da Silva abali afi bikembo. Eza bongo yango wana ngai nalingaki kambe boyaki obe na biloko nyonso botia awa. Biso awa tonobe biso bo mibale. Bongo yo na yo na bana ozojelaka nano ndako ya kojela, bokovanda wapi? Eh, nga nayebisa ye papa esika mosusu tokokende eza te ya papa mama Marie Jeanne. Eh, bongo bokokende esika nini? Tokozala à l'aise. Ah, awa nde bokozala à l'aise, bino bozala bana na ngai. Surtout que yo oyambaka ngai mayamu mwana mayamu kama aza be mono. Toza na ntango ya kokomisa te ba un mois te, ba quelques semaines kaka naza awa. Te likambo te, tata moto akobima te. Bongo kasi Moike biloko ndambu na tiki tiki. Ojongi leo apa boye ndenge nini? Kimia. Obimi wapi? Ah. Makambo ekweyelaka kaka bato te. Ekwei makambo. Ah, ya monene ekweyeli. Yo telema pesa nkita. Oyo bayemba. Kama yo bana na na askari. Ya monene ekweyeli. Likambo eza wana bateka lopango oyo esika bazalaki. Bateka yango? Eh, bateka yango sikoyo moto oyo asombi nde ati bango mongangale. Nayebaki bakoteka lopango wana. Oyebi ke atikeli biso. Obanda ofanda na desordre. Oui. Wese nzuluki bongo lopango osepela. Azalaki ye moko. Tala makambo. Bakonzi ezalaki ebele. Nayebaki ko lopango oteka. Sika oyo wana ayei abuki ndako. Bango basa azwaki ndako. Bozwaki ndako olobaki wapi? Non, tozwi ndako na Matete. Bazwi ndako na Matete. Tozozela soki babima yango quelques semaines kaka, quelques semaines tozokende yango na ye nano na tanda. Nalobi bongo bakokende wapi esika yango oyo? Bazwi biloko batiki baya bena oyo. Oza bisalila. Eza famille. Oza mpenza moto ya bisalila. Bino mosusu ntango oloba yango ozalaka na bacourage oyo oza nango te. Courage ya nini? Oh. Boni boye. Soko baza na esika okende te, fo kaka baya. Bongo esali nini? Bana kutu balobi eh, toki na biso pa mama Marie Jeanne. Si papa, tokozala bien papa makokele po. Ndenge okanisi. Yo oyebaka makambo osala ngai epai na bino. Jour ya liboso toya yo Cameroun nga biso. Te nayebaka te. Mandosi, na logique awa place eza te. Mavokeli nini? Mwasi na ngai aza na periode na kindumbali na tiao na ndako, yo ozalaka mobulu ya basi, ngai awa mwana na alobaki nini? Bolamu soki basali yango eza ta te mpo ozongisa. Kasi charité. Charité nini? Papa, kozongisa ezala na sens te ke nalobi bopesa biso ndeti mbongo, bofuta biso eloko moko bike bovandi pa biso. Nalobi na Sikoyo kozongisa na sens oyo olobaki, fo bino mpe boya kofanda, boyebi monene na ndako na Quelques semaines, quelques semaines. Esimba te. Bayambaka biso, yoka na basala ndako na bango. Na place tobeba na malamu na ebandeli boye, na boyi na ngai ke tu bofanda po tobeba. Mpo makambo makezi ndenge eza ndenge na biso ngai nini na kati na quelques semaines. Nayebi yo te. Oyebi nga? Nayebi yo, nayebi yo bien. Tofandaka une semaine. Ekosimba te. Mais oyebi nga na makambo ya libanda na makambo ya ndako te. Te, ngai naza na mwasi na ngai aza na baperiode na kindumbali, ngai nayo oyamba bino bofanda. Ngai periode ya kindumba ekomi nini? Periode ya balagele. Yo yeba na nga nga na Mandosi, nalobi ekisimba te, ozoyoka lingala. Oyeba na nga. Omoni ntango na banda koloba bopesaka nga raison. Naboyi surtout mpo na yo. Mpona nga nasali nini, papa Makeke? Manje nini boyi kwa naboyi deja, naboyi, naboyi. Bino bosala 3 mois mpo na biso, 3 mois, 3 mois. Bino mpe bosala. Charge na bino, nafuna rapele bango mpo biso toyaka mpona une semaine na baboyi. Ngai te. Nga nde na bandi mosala na nga boye, mwana azolata bilamba ndambu ndambu, oyebi ide na nga place. Aza mwana alataka kaka. Mona mbala yambo yo mona ke. Eh, kamara yaka yaka. Toacceptaka bango, nga na boyaka te. Yaka. Yo kamala bino oloba na nga neti nini? Osala no eloko te, mobi elongo bajoue. Oloba eloko te. Alungwa. Kanga monoko, toki ata. Balongwa. Toki. Ezalaki yo. Esili. Onozwa bango, tala lelo. Ekeyika ekeyi. Bo bayebisi bino nga mpe naza mutama, nga na mutu abwanji. Tika na likambo, tika likambo wana. Nayoki mabe, nayoki na nsomo. Moto oyo ayambi biso na esengo, yo okolandela babe maloba mona moke wana alobaka te. Lelo moto ajwi ndako mpe alobi bakosala to mpe 2 semaines. Nini ezolakisa ke bazwi ndako? Bazwi ndako. Oza Yo omoni biloko na bango awa. Ah, biloko siko biloko bakoti na ndako wana nini ezangi bato bakoti. Tika makambo wana tata. Charite eza bongo te. Bolingo ya solo eza te moninga asungi yo nokozongisa ya mingi te. Kasi lakisa. Alumba na osola mapeka. Aya obebisa ndako. Yo ofandaka na ndako na Yesu ya mapeka ezalaki te. Sika na ndako na yo osola mapeka ebimi na kolata mabe ya keni ebimi. Eh. Nzambe na leki. Mandoshi mapeka. Epolete mapeka.